Kimia mpe bokengi na ekolo Congo democratique ezali kotalama na likita lya bakambi ba bikolo ba SADC na Gaborone na Botswana. President Felix Tshisekedi azali na likita lyango na bikolo bipesaka basoda na brigade ya lipinga lya intervention lisungaka MONUSCO. CEEAC, lisanga lya nkita lya bikolo bya Afrika ya katikati, ezali na likita uta lelo na Libreville na Gabon. President Denis Sassou Nguesso nde akozwa bokambi ya CEEAC na suka ya likita liye akokitana na Ali Bongo Ondimba ya Gabon. President Roch Marc Christian Kabore ya Burkina Faso alongi maponami ma mokonzi ya mboka na koleka 57%. Apesi maboko na bayi opposition mpe alobi ete bana ba Burkina Faso batalisi na mokili ete bakoli na kosala maponami na kimia nyonso. Diego Armando Maradona atiami olilita lobi loleki na mpokwa na milulu libota lya ye lisalaki na Buenos Aires na Argentine. Nzoto na ye etalamaki na nkoto na nkoto na bato na ndako ya mokonzi ya mboka esika wapi etiamaki yambo na bokundami na ye.